Bana na nzambe, shalom. Shalom, shalom, na kumbwa Yesu Masia. Sikate kimia ya Yesu Masia, eza na bino, eza na pele longe moko na ngai. Na kumisi nzambe, oya kutanisi biso lisusu, na nzele ya témoignage oyo ngai na benga ki na pesa ki tete ya yaka tovanda de, oyo likaki na bomoi na ngai. Pote, ngale ezalaka deja bandeko bolimbisa, na leka mbala moko na message na ngai na kosenga to bondela, pote, nzambe alola asimba biso, le corps, âme, pe esprit, to bondeli bongo bandeko na ngai na komba Yesu Masia. Seigneur Jésus-Christ nzambe alola, olobi na liloba na nzambe, na livre ya Ephésiens 1, verset 21, Christ est au-dessus de toute domination, au-dessus de toute autorité, au-dessus de tout nom, kolo papa. Yahweh na nga nzambe alola, nga na ye koloba awa papa, ezali ko tatola monene osaki na bomoi na ngai nzambe. Na ye ko tombola susu kombo na nzambe alola. Seigneur Jésus-Christ, nyonso to ezali ya yo te papa, autorité nyonso ezali ya yo te, domination nyonso ezali ya yo te nzambe alola papa, oyo ekoki kolunka, kolo papa, kozala eleka na nzela ya message au Seigneur, na kati na bandeko bakotala, nkolo be na kati na ngamo Seigneur, na telemi molimo wana, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nkolo papa, na zingi bandeko bakotala na makila na yo nzambe, ngai mpe na mizingi pe na makila na nzambe alola papa. Seigneur, kolo toko témoigner nzambe alola papa na ngai, pote bana na nzambe, ba mona, epi ba yeba, ba yoka, ba mona bon nzambe na yo susu. Ndenge osalaki nzambe alola na Mose, ndenge osako salaka kalelo nzambe alola, le Dieu d'Israël. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, sois loué papa. Vanda kaka na kisa bokonzi na nzambe alola papa na ngai, pote biso kolo Yesu Masia papa na ngai, to pusa na kasusu na kati lipembeni na yo, na kombo na Yesu Masia, na bondeli bongo, na lobinde mwana. Amen, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Bandeko na ngai shalom. Tika te kimia Yesu za na biso na soto elongo. Lelo na ko continuer message na ngai ona lobaki na pesa ki tete ya yaka tovanda 2. Soki bandeko botalaki message na ngai oyo elandaki, na lobelaki etamboleli na ngai na se ya mokili oyo. Tanki mwasi ndenge na tambolaki bomoi na ngai. Bere oyo nga na kometaki oyo bandeko basi pe mingi be mibale mingi bakometaka bakomona ngo kaka neti normal o continue ko vivre vie na yo okolobaki ete ana sina senga pardon ya péché na ngai la msusu wono somo nango za nango péché te nsoka nde eza péché to kolanda bongo po comprendre ndenge nyenga ndeko na bino ya mwasi atambola kisaki bo moyi na nga na yaka to vanda o bandeko mingi bosalaka ndenge bo comprendre ke o nini nzambe nasalaki na onga nasalaki na bo moyi boye na robe yango physiquement na oyo ba conséquences na soki spirituellement na oyo nzambe a délivraki ngai na oyo nzambe a permetaki te ndenge na bisaki bino na video na ngai maladie nini oyo nzambe a permetaki te ngai mwana na ye na zuwa na komba Yesu Masia to banzi ndenge wana ngai tangu na utaki tangu na boya naki na mobali na bon imbole misanga na ndeko to na ko vanda na ye nakati na Portugal bandeko na ngai nazongaki Angola tangu na Angola po papa na mama na ngai bazalaki na Angola nazongaki Angola na époque wana tangu nazongaki vraiment nazongaki pona nini po nazalaki na bayaki na ngai na bibo nazonga na ngai tangu nga nazongi nakomi na Angola nakutaki mama na ngai azalaki malade pardonnez ngai pardon comme Yesu Masia mama na ngai azalaki malade et mama na ngai azalaki na Angola te azalaki na Kisasa donc esengalaki nga na kende Kisasa tango nakomi na Kisasa bandeko na ngai donc naza komeka kospike bino betape ya bomoi na ngai naza ko exposer vie na ngai te po te naza mokolo bolimbisa ngai naza vraiment mokolo naza na bano ba mikolo naza na mabota babengaka ndeni naza na libota naza na bandeko oyo baza pe mikolo koleka ya ngana baleki pe susu ya mikolo babota donc tozali un grand tozali famille moko ya monene donc eza kospose vite mezali koloba oyo eza bosolo po te bana na nzambe oyo bakangami na makambo bafamille oyo bandeko bakangami na makambo wana babima na balien wana au nom de Jésus-Christ Nazareth bolimbisa nakolesaki ka mwa parenthèse donc nazongaki na Angola na Kisasa tango nakomi Kisasa epai ya
famille na ngai na kotubaka ndengwana na kumba famille na ngai na kutaki mama na ngai kutaki Angola po bato so bafanda na Angola bayebi ke na Angola traitement ezalaka malonga te. Alors maman na ngai suivant azalaki na médecin na ye banaye kozwa charge na ye na hôpital ya Ngaliema. Alors maman na ngai azalaki na hôpital ya Ngaliema nakomaki pa na biso ntango nakomi pa na biso nakomaki pa yaya na ngai bolimbisa ta nakomi pa yaya na ngai amemi nga mpe mama so azalaki mama na ngai banaye kovanda na zone ya Kinshasa na Lingwala. Donc pa famille lipango ya famille na bango ntango mama na ngai aza kovanda kuna mama na ngai nakutaki na état moko critique. Mama na ngai azalaki mwasi vraiment bolimbisa donc plus mbinga oyo tobengaka na lingala bolimbisa nazoluka bamo azalaki mbinga nakuti ye pratiquement akomi oyo tobengaka squelette vivant. Inazalaki étonné ya komona moto akomi boye ndenge nini mais mbula ngape mbula epusana mais mayele ezalaki ya moke ya bomwana nano. Donc na bandaki na ngaka kosambela ndenge nasambelaka. Un jour nakopesa bino témoignage wana makambo oyo ekomela nga na Kisasa ntango mama na nga akendaki na traitement mais yango nayeli lelo te. Eza kaka mpona explike bino nzela nini oyo nalekelaki. Ntango ngai nafandi na mama na ngai alobi na ngai mafi moyen te foto kota tosonga Angola po azu Angola po tosonga poto po hôpital Ngaliema traitement esimbaki te. Bandeko na ngai tosongi Angola. Tango tokoti na Angola tokomi na Angola tovandi mwa moke. Tango tovandi mwa moke elekaki batante mama na ngai avant mama na ngai akufa nakomaki tellement isolé que makambo elekaki tellement mingi na libota esali ke nakomi isolé na oswana mama na ngai lelo ya mosusu bino bata maladi ndenge bazalaka bato basokipa na bata maladi bayebi ke moto maladi akomaka capricieux. Donc okosonela moko bien le moko a changé na ile moko boye bon. Donc ngai pe mobali oyo nazalaki na ye na poto nautaki koboyana na ye. Donc le temps oyo so nasalaki na Kisasa nasalaka presque tokolobaka presque ba 9 mois na le temps na ye na Angola esali so ba mois esali presque nasali na Afrique une année et quelques ezalaki na bitide na ngai te. Donc ntango nakomi tosongi na mama na ngai na Angola mama na ngai tone kovanda na ville bato bayebi na ville biso tonovanda na ville na São Paulo côté ya Citadela. Donc na bavivenda wana ntango totovanda esika wana tosana toti lelo lipango eza nano wana. Donc tone kovanda wana mama na biso azwi alobi ke na papa na biso bayokani balobi ke baluwise lipango epai ya mindele comme ça lokwa tozalaki na lipango mosusu na mabor oyo lelo oyo ekomaki bar oyo ngai na nzela ya Molimo Mosantu na ndeko na ngai misusu ya mwasi ya mobali toyokanaki ke tokanga yango après oyo Nzambe amanifestaki monene na ye oyo ebimisaki makambo ebele na makambo mosusu oyo Nzambe akosala asa kokontinue koloba yango mpo bana na Nzambe bakangwama na komba Yesu Masiya. Mais wana te na yeli lelo. Donc ntango ngai tozongi tolongwe na ndako na biso na ville tokefana na mabor bandeko na ngai moto akola na poto ayebi moto te asa na camarade te nafandaka kaka nga moko nake komi se retrouver nakomi kofanda na kati ya bar. Donc musique ebetaka chaque jour tout bar na hôtel bolimbisa ebetaka chaque jour. Mais papa na ngai na se nyonso to wana c'était un homme street aza un homme street ane kolinga te ke donc lipango eza tellement monene atongi ndako na nsima mwa moke na point lipango mosusu. Donc biso tozala na kati ya tovanda na kati ya bar. Mais suivant ezalaki omona papa alali kaka lere moko boye obimika libanda okevanda no libanda otalaka ndenge bato bazokota ndenge baza kobima. Nasalaki na ndeko na ngai ya mwasi moko mpe autaka Kisasa ayaka na Angola mpona kaka koya kosunga mama na ngai. Donc esali ke lere moko tokobima libanda totelemi na libanda ya bar be tokosoma mama makaya bunga na fana na poto mingi na yebaki pena Afrique pena susu te esalaki ke moi sentiment wana ebima ta mwana mose o contrôler papa soka lali be mutu maladi pa lembi bo contrôler bo bimi bino mibale ta ba 22 ba 23 bo telemi na porte botali
ali nek bat baso kota po bino mai bokena bare ya ba yebi bino bana ya mokolo ba. Donc ce malango to zongi eso pisa biso moi distraction. Mokolo mususu bande ko na ngai mama na ngai alali ndeko na ngai moi c'est albi na ngai na ayebisi ngai ngana lali na ngai lelo ngana ko bima te na bima na ngai libanda te na keteli mawana na ketala ka bato ngana bi nga vraiment na sa ko si ennuyer alors ngana bimé libanda. Tant na bimé libanda na okene musika mpe mukuse mbala moko na bimé libanda bato bayebi babar ezalaka mwa balcon moko boye libanda ezalaki wana pasi bato basalaka fo kota na bar donc afa babenga na bon balcon kaka na yebi na ko expliquer bien te bolimbi ça na telemesika wana tango na telemesika na ne kuta na ndeko moko ndeko to baka entre parenthèses ay ko tsanga litoyi ndeko ngo na ko lekani na balabala ane ko kuta ni pe na barti ando lekani na balabala ndeko wana tango ay ko temena bingo na lingi yo na bala yo tusa boyebi ndenge sala ka bolo baka na lingala boli misanga mtu ay ko tsao litoyi ngai pe moi tant que moi c'est pe na sali moi caprice na ngape na boy bon il est qui mais na motema na ngai et bota ki moi déjà wana tellement na par rapport à makambo oyo elekelaki ngai na bi ça fait longtemps moto alinga ngai te quand même moto aye kolinga ngai surtout que na état na komelaki yango wana donc na komaki na état moko mobali akolinga oyo te bolimbisa ngai na kondaki makasi na bebaki makasi na kopesa yango na message na ngai oyo ezolanda kaka sikasiko na kopesa yango ti motif nini oyo ngai na ko eloko nini nga na tiaki na nzoto na ngai osima nango nazoki ba conséquences na yango pe bon esali ke mwana mobali wana alingi ngai ntango alingi ngai nga nazongi na ngai na ndako na ngai na seki na ngai ndenge ezalaka na koti na ngai na ndako na ngai na pesa ndeko na ngai na yebisi kuti ndeko na ngai mwana mobali moko alingi ngai boye yebisi ngai baventurier ya afrique oyo surtout oyo omona bango oyo olinga bango bana eloko te na bide na ningi te mais quand même ça fait longtemps moto a dérangé ngai lobi na tongo tango to lamuki bandeko na ngai mwana mobala ngo aye lisusu lobi so na tongo na kenga musikusi akomi kaka donc koya esali ke ngape moto na koyi na ndeko mobali wana tango na koyi na ndeko mobali wana bandeko na ngai na libota na ngai papa na ngai nga na yebaki ndeko wana te epesi donc problème na niveau moko impossible pona nini bakomi kolobaka ndeko wana aza mene moi aussi de nature moi na poto na bina ateti lokola bino bobi aza mene menga nazomona ki mene na ete na kozwele ndako nazwile ndako nasombele lamba nasali tout oyo nyonso na koye kosala pote nazwi mapeka na ngai na tie likolo alors nakomi kovivre na mwana mobali wana pa bandeko na ngai naye koya na ngai poto na ye poto tango na ye poto tango na komi na poto na fandi na poto na Portugal na ye ko découvrir que na ye na zemi ya ndeko wana pote na lobi ndenge wana mpona nini nazalaki pena na idée te ya kozala to bandenge nini ya kobalana na ndeko wana etikala ye kozala te après sima nango na ye kobenga ndeko wana nayebisi ndeko wana atalanga ndenge nayaki boye nayaki na zemi boye babi nanga pas de souci nga nayebisaki yo ke na kobala yo moko moto okimaki nga na bi bon wana eza makambo afrique wana olinga mpe na kobala nga bi wi na kobala yo na kozala na yo nga na bi pas de problème nga mpe na nanga moto moko na nanga nga moko alors na ye naboti na Portugal mwana na ngai ntango naboti mwana na ngai asima nango na ye kozonga na Angola olimbisa ngai mais c'est la vérité message oyo ngai naza kopesa témoignage oyo ngai naza kopesa ezali signé mpona ngai Eva Adassa eza na signature na ngai ezali scellé par le sang de Jésus-Christ de Nazareth Yesu Masiya a scellé yango Saint-Esprit de Dieu a petit caché na ye ya confirmation au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Donc na yeko continuer ndeko wana alobi na ngai tanga alobi na ngai ndenge wana kobala tout ça tozongeli contact po etant que onga na salaki na zemi wana tout ça contact ekatanaki donc te kozongela contact bon après sima nango nga na yeko za conclusion na biki nazonga Afrique lisusu na mwana na ngai na songi su na kei suko pasi makamba yaka tu vanda ebanzi na kei na ke vanda na ndako mwana mobali wana na mwana na ngai sana tu na tata na ngai sana tu na mama na ngai sana tu na oba ndeko na ngai non na décision na ngai na komi kuna na esi ba parents na ngai ke
na kovanda na ndeko wana. Papa na nga asepelaki te. Papa na nga asepelaki te po te azali kaka papa asepelaki te. Nga na boye natie motu makasi papa sabi bon soki okende kende na yo. Nga pe ntango nakamati ntango papa lobi ndenge wana susu biloko na nga natikaka te ya kala kutu nakangi nakende nga kovanda na ndako ya mwana mobali wana. Bandeko na ngai so bozoyoka ndako wana yaki ndako te olimbisa ngai yaki ndako te ezalaki petite studio soki mbula ebeti ekoti ndako wana epargne bino badetail. Donc nzambe asalaki kaka navandi na ndeko wana pa ya bolingo na bandaki koprote pa na ye. Tobandi kovanda bandeko na ngai mbongo na yaki nango esili. Bilamba nakomi koteka bilamba. Donc monga na koteka bilamba te ye mpisa ndeko koteka bilamba. Donc au téléphone oteki caméra oteki biloko be télévision oteki nyonso surtout o nga na sombaki ekosala nini esilaka te esili. Tiens bonjour bolimbisa témoignage za mwa molai. Tiens bonjour nzambe alola asungi ngai moko nakela ndaka papa na biso nayebisi papa na biso ngai nazonga poto ndeni otika nga navandaka bi awa nga navandaka awa te na Afrika bina nga me ye moko tolingo oyo moko evanda ndako ya mobali wana bi te ne nazonga na nga poto papa biso bina nga d'accord loko olingo ozonga na poto mwana na ngai bon bokende na baneve na ye obanda ovanda pa na biso bokende bovanda bokena bokebaki sombelo tike comme ça ozonga poto. Alors bandeko na ngai nazongi poto vraiment nazokata nazongi poto ntango nazongi poto ya Portugal. Ntango nazongi Portugal namoni ke Portugal nakoka su te Portugal na mwana na eta oyoyo nayebaki ke nazalaki nango nayaki naze mosusu donc nalobi ke naya na Paris na France. Alors naye koya na mboka oyo lelo oyo naopesela bino témoignage na Paris na France. Ntango nakomi na Paris na France lokola nazalaki toujours na bamoyen na ngai navandi une année, navandi 2 ans, navandi 3 ans, navandi 4 ans, navandi 5 ans. En même temps nasungaka mobali na nga navandi pena bambula bambongo nga na bandaki tout temps ko aider kosunga ndeko papa ya mwana na ngai wana bana na nga mpona botaki mwana mosusu awa kaka na ye na bandaki kosunga ye de façon que asala babenga ngo ndenge bato balobaka Portugal babenga ngo négoce bosikise nga na français na koloba ngo te bon bafaire voilà c'est ça asala bafaire bon donc nga nalobi ke lokola na ye na mboka oyoyo soki nazwi mokanda comme ça nakosala nini lokola bosalaka soki regroupement familial nakobengisa yo kozela boyebi mboka oyo ezalaka na baréalité na yango mokanda ngai naye nazozwa kaka mokanda te lokola na bana ozwa kaka so mokanda te nakozwa mokanda te lokola nazalaki na mikanda na ngai ya mboka na biso wana alors nalobi bon navanda kaka na mikanda na ngai ya mboka na biso wana place nga na utaki bon yo ya kaka ndenge wana tokose débrouiller ka awa ndeko wana natindeli ye mbongo ayi awa na poto nakoki koloba nayebiso badati pena bien te mais bambula elekaki ebele ou bien ba 7 ans si je me trompe pas bolimbisanga vraiment nakomba yesu masiya bolimbisa ba 7 ans nayebiso badati pena bien te mais c'était bambula pena elekaki ebele ndeko wana aye koya ntango ndeko wana ye boyoka sikoyo likambo oyo nzambe aboyini biso bana ne tosala déjà nabengisi mobali na poto navanda na mobali nabengisi mobali na poto nasungaka mobali nasungaka na famille ya mobali na Kisasa nasalaka makambo surtout mais libota na ngai bayebi donc abalaki atikali kobalanga te abalaki ngai te libota na ngai bayebi batikala kovanda ta mokolo moko bote eloko te papa na ngai navandaka na ndeko wana te ota mokada eloko te nga moko kaka motu na ngai charge na nga moko na mememisaki. Alors esali ke kovanda ndeko aye koya ntango ndeko aye oje sengo mobala ye mais mobala ye akutinga na kati ya foyer na kati na foyer tout le monde avanda na foyer ayebi baproblème nini oyo ezalaka na kati na foyer toyebi yango nazo koepargne bino mwa moke mais nazo komekoexplike bino oyo eza plus important bandeko na ngai ntango esali ndenge wana nzambe asali ngai ngolu
na même année tango yezo koma prophétie bengenga epesi ngai mukanda na su mukanda. Donc tango muta komi na su mukanda na su ndaku na su nyonso tout. Donc après to koko benga après 2 semaines ngana. Donc après ko koma na France après 2 semaines ngana su mukanda na su ndaku na su tout na su na bande de ko sala déjà na mairie mais na bande ko sala avec récépissé. Voilà, ça avec récépissé. Donc et ça li ke to ko tinanda ko na biso to komi ko fanda e pa ngana komi ko yoka mingai na ngai na makambo oyo ngana salaki ya kuleka autorité ya baboti na ngai mutu asalaki malamu a changer boyebi bolimbisa ngai makambo mosusu nazolinga naloba me mwana lobe ya te mpo ndeko mobali aza invité et surtout que nabota na ebana mais loko eza témoignage oyo yesu na nzela molimo santa azobanga naloba po te bana oyo bavandaka mpe lolenge nga navandaki bayeba yango nazoloba balobaka mabe ya bakufa te yango nabombi nalobi makambo mosusu te mais bana na nzambe tosala attention nabengisa ndeko wana na poto awa ndeko wana ayokisanga mingai na ngai un bon jour bolimbisa ngai na se ya mingai na ngai oyo nayokaka na kati na ndako navandi na kanape na ngai nazalaki na zemi bazemi na ngai koyei kozala nakoki koloba ba 5 ou 6 mois bolimbisa navandi na kanape na ngai ndeko aye alobi na nga boye bolimbisa pardon abo pardonner ngai na komba Yesu Masiya ndeko aye alobi na ngai boye mama na ngai mikolo nyonso tu ozomona ngai nazosala fièvre ngai nabi osala fièvre abi oui naosala fièvre nazoka ntuto malamu te. C'est vrai que ngai na bane komona kaka ndeko aosala fièvre et puis ngai makambo mingi pe lokola na vraiment na osala attention te. Alors omona kosenga ngai bina ngai finika nga vunga otie nga kantine na mai na ba vix na ba nini so na ba biloko mingi kina bosani yango otie comme ça ofiniki nga vunga po ebimisaka fièvre. Alors nga pe lokola ndenge na sala ndenge na bisa atuna mingi te na kamati na tie na se na finiki afunzami akoti ni na finiki moi de lui prendre eleki. Alors nzoka ndenge na yebaki te ndeko mobali akendaki na epa ya médecin benga nini traitant. Tant que pas médecin traitant bandeko na ngai akomi pas médecin traitant oyo azalaki mpe médecin traitant na ngai médecin traitant ya famille mpona présentaki ye kuna ntango akomi kuna médecin traitant asali baanalyse papa aspike ye ke nazoka fièvre nazoka boyeboyeboye médecin traitant ebine peut-être epo ezali osali kaka kaka une année quelqu'un namba malili yango ozoyoka ndenge wana nabi oui d'accord akei ntango akei basali babengaka ngo nini baanalyse na ye ntango azongi na ndako ape azongi na ndako na ndako ntango akizwa test na bolimbisanga na laboratoire aye na mboka biso tone ofandaki mama mboka moko mike makambo nazobisa bino so mboka evérifie okoverifie na mboka na kotangela bino bakombo te mpona koevite mpo bana baza na kati anova na mboka mo me bato bakotala yango bayebi nga na ona nova na mboka na bayebi nga tika te nzambe alimbisa bino amona mpe bino lolenge oyo mpe akutani mpe na ngai nakomba Yesu Masiya esaliki bandeko na ngai aye na teste babengani pardon enveloppe bolimbisa aye na enveloppe neti bozomona enveloppe oyo boye bolimbisa nazolakisa bino aye na enveloppe ntango aye na enveloppe enveloppe ezalaki deya neti ya kofungama neti oyo afungoli enveloppe ngai navandi tellement nayebaki mpena lingala malamu te na manaki kolinga mingi kotala batéâtre akutaki ngai na otala théâtre abi na ngai sava ngai abi yo olingi mingi babiloko ya kotala babiloko mingi te ezaka mabe ngabi soki oyebaka ezaka mabe na likambo kofo oyebisa ngai bandaka nango tika ngai natala yango eza mpona nazoyekola lingala na kati abi na ngai me nasala likambo moko koyebisa ngo abisa nini okosika te nabi loba na yo nasika mpona nini
ya fait et pas na yo na sina misa na ngana na nyonso na mona ngati lo ni oto yo lo bana ya sika donc maram na préféré le bakamba mo pona yi bakamba la moko abina nga vraiment afongone vile ba misi mukanda lettre apisi nga lettre bi oyongo so ko lo bate pona nini bande kona nga ya fongona tanga na lettre bakomi mutu asa porteur ya VH positif na fanda ki na canapé na ngai na su nan fei na zungi se le fei na ne na sali boya na su fei na zungi se fei na na ebisi eboye bolanda malamu Bible lobi na biso le pouvoir de la vie et de la mort est sur la langue na ebiso moninga omoni nzambe onga na sambela omoni nzambe onga na yebi omoni nzambe asaki nga na bengiso na poto omoni nzambe akela likolo na se yene nzambe onga na sambela maladi wana yozana yango oyo ye na mboka oyo ezaka pa na yo moko maladi oyo ye nango soka ntiki na zemio ndenge na zabu na za nango na nango te et puis pona prouver ok na nango te kaka na te na hotel mabui awa na okene pa munganga na ngai bande ko na ngai sala eta 10 minutes te kutu munganga na nga laboratoire bino mbo fanda na France awa boyebi laboratoire bengi sikoyo médecin traitant a bengi ngai tango médecin traitant a bengi ngai abina ngai madame il faut yambangu awawa parce que normalement na sana isalaki ba trobenga ba 17h 18h donc là akanga bureau na ye il faut yambangu ana kana ya mobali na yo na kana yo comme se passer il faut osala ba test mo faut sala urgent na bi problème isate non ya lelo te non ya lobby na notre théâtre ngai fufu na ngai ezalaki na sisi na on fufu na ngai à l'aise parce que la Bible nous dit comme ça bande ko na ngai la foi vient ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de l'Éternel ngai ali fufu na ngai kitoko na sisi ko lia fufu na ngai na sokoli bana na ngai on est ezalaki na bango na lali pongi na ngai malamu na kimia na kombo na Yesu na sambeli ndeko mobali otala nga bina nga yoza normal te na bi oyo sukoli na sani na usala nini bande ona nga tolo mungi na tongo na tiki bana na ngwa mikolo na kelasi na ke mona munganga bina nga te ya pas besoin yo kenenga mbamo na laboratoire parce que la laboratoire déjà na ba consigne nyonso na ke na laboratoire bendi makila benda makila te ba bendi makila bande ko na ngai laboratoire na kozwa réponse lobby na tuni bangwa soko bato ba osalo test basi ba yebi de yake pour vila mukie ba yebi de yake masolo eza ndenge ni par rapport à mobali na yeba monaka ba vila mukie ba tambola ka do ba yebi de nyonso engai na garder maîtrise na ngai na silisi na bimi na songi na ndako tango na zongi na ndako na leso fufu na ngai si bandeko na ngai Bibi elobi na biso susu boye invoque-moi je te répondrai na invokaki moto asali kola maladi ya sida komo na Yesu Masia na yebise Seigneur ndeko oya mobali na nga na bimaki na ye wi na potaki na ebana wi na sasu na semine mususu wi mais malade ozala nzoto na ye pana nga Yesu ate ponga na tambuli na kindumba te na saki na mobali na tikaki na fandaki na kimia ya yaki olinganga na kati ya lipango na biso na ndako na biso alabaki na nga akobala nga na sali na sutu na bengise na poto ebongo ndenge nini lele komaki okosala maboyi na bisi na boyi yango pana nga te na bona nga esimba te bandeko na ngai esuki wana na tongo wana na tiki su bana na nga na classe
na vandisi ndeko na ngai wana oyo azalaki à l'époque azalaki na ngai longo mobali na ngai wana nayebisi ebwe bolanda malamu papa eza yo nde moto otamboli vi mabe yo nde moto obota bana yo nde moto otambosi vi mabe ngai nakosa maladi yo te nazwi bible oyo nazalaki nango nakamati bible na ndako ozalaka na bible moni na ndako tozalaka na baarmoire toklasaka balivre na kati ya balivre nazalaki na bible nazwi bible nakamati na pesi nayebisi papa yamba yesu komobikisa obikisa na maladi yo abikisa ye nde kaka moto ngai natalaka bato mimi bapesaka batémoignage nayokaka nayebi ke moto abikisaka kaka maladi wana ezali yesu masiya soki maladi eza ya normal soki eza ya normal te kaka mpe moto mpe akobikisa mpe kaka yesu masiya abi na nga d'accord abi na nga nayebisi te bono kende église ezalaki na un petite église mo ezalaki sika wana un pasteur ya congolais bolimbisa nsima nango ya mikolo ekelanda oyo na video na nga bolimbisanga mpona mosapi papa naza koponta bino dedu te bolimbisa naza kotia bino mosapi te bolimbisa eza elobeli bolimbisa vraimen na komba yesu masiya donc esali ke tokomi kokende église bandeko moto moko ayebaki likambo wana ezalaki ezalaki kaka ngai na mobali na baminganga bapaster naokritike tous te nayebi ke misu basala me malamu basali me mingi basa ya mabe l'homme de dieu soki message na ngai ekomeli yo lelo otali nga repens-toi il est encore temps soki oyebi verité ya kati ya liloba ya bato te ya ndako ya moto te kozala presse ya koloba te parceke nga namemaki ekulusu na nga wana nabombaki yango na motema na ngai bandeko na ngai mobali na ngai akumi azobela na ndako kobela nazosa bino kobela ya kobela abelaka tokendaka kaka eglise tozosonga na ndako akoma komela bakisi wana nenga nina famille na ye nalobaki te nina camarade ye natikala koloba te nazoloba yango mpe kaka lelo mpo nzambe nde moto akosiste na ngai naloba témoignage wana nana mikanda naza na mikanda ya baminganga oyo basalaki mpona ndeko mobali na ngai oyo wana nazalaki na ye entre temps ngai nango ozela teste na ngai bandeko na ngai teste na ngai eye nazongi place wana ntango teste na ngai eye négatif baminganga babi te eza impossible nazema 5 mois soki 6 mois eza impossible bandeko na ngai nakomaki kosala teste bato baza na zembi boyebi te ndenge ezalaka tokendaka munganga presque chaque mois nga soki teste wana ekomaki nakendaka kosala yango donc presque chaque mois mpo batala bamoni batikeli omona eloko te nga namelaka makila mayesu namelaka makila mayesu nzambe asalaki nga grâce akutanaki na ngai yango na otémoigne nazoyebisa bino bandeko na ngai tolinga yesu asolo tolinga yesu asolo aza nzambe nga maladi netikala ekosonga te etikala ekosonga te nayaka tovanda deliso na obetela bino maladi oyo nzambe epargnaki mpo te motema na nga eboyaki yango navandi na ndeko wana tokendaka eglise tosambelaka tolukaki elonga nzambe na eglise mpe ya biso ya bata mangala tokoti mpe makambo na biso bomona belome oyo bakondolaso bakongola basabi balobaka motane me oyo eza na kati mama nango yebi te bato bakomi kotala ndenge ngai na susi na ekomisaki ngai mpona kotala moto yango eza na ye so botali bokondima te ke moto oyo aza na maladi wana me bato oyo bayebi te bandeko na ngai baza koloba baza kofinga baza kotyola baza kokritike me ngai nakontinue kaka kosambela nzambe si ete nzambe oyo alola asalaki ngai ngulu aye kopesa ngai vision abi na ngai mafille tala mpasi ozokende kosambela ndenge ezali alakisi ngai nini alakisi ngai
wana nano ndeko zo vision tezaki première fois na yebaki makambo wana te bolimbisa alakisi ngai ndoto na ndoto namoni tata na biso pasteur wana azoteya motu na ye ekomi lokola neti babengani nyama oyo bobengaka biso benga bango polvoa na portugais nayebi te bolimbisa azalaka na nini ebele boye misapi ebelebele boye azokrashe banini babenga bazeizeyi na mimoni nga na mopanzi nazobwaka mungwa nzambe ayebisi nga yebisi nga nani kosika so bwaka mungwa nzambe ayebisi biso vous êtes les sels de terre il faut bopesa goût il faut sala mosala na ngai naza kobenga yo mposala mosala na ngai nalamuki nayebisi mobali na ngai wana tozalaka naye nayebisi telanga makambo naloti ndoto ayebisi ngai eza ndenge wana abandi koloba na ngai makambo mosusu oyo naza kotere ona mwana ayebisa bino soki nzambe akopermettre ngai na koloba na bino nayebiki ezoleka mo ebele me bolimbisa soki nzambe apesi ngai nzela na koloba na komba yesu masiya alobi bandeko na ngai nafanda nabandi kolela naye kobota na kati na mokuse naye kobota ntango naboti na bibi na maboko ndeko mobali aye kozonga na maternité ayebisinga mamanga ça va pas il faut kosambela nzambe abandi kospike ngai makambo ali vi na ye atambolaki na vi bamboka oyo akendaki abandi koyebisa ngai bamboka oyo atambolaki na ngola makambo oyo asalaki na bamboka oyo na ngola oyo atambolaki bamboka bato bakenda koluka badiama resultat na yango amdi koyebisa ngai mama maladi oyo eza ya normal te mais pesa loboko natomboli loboko napesi ndeko mobali maboko yebisi ngai oza ya nzambe luka nzambe na solo luka délivrance na yo nayebisi ngana luka su délivrance na nga ndenge nini yo nde moto ozobela nga ndenge naobela na nga te nokabina nga te po te oyebi te mokili eza na baréalité ebele oyo nani oyebi te mais seigneur jésus christ akolaki so yango kangama kaka na ye bandeko na ngai conséquence ayaka tovanda de oyo ngai naswaki oyo nzambe epargnaki nga na simba te ezali maladi wana me botala nayaka tovanda de mama eva edasa na perda moto likola mokili me nzambe alola lokola azali nzambe aremplasaka toujours alobi na biso liloba na la gloire de la deuxième maison sera la plus grande de la première maison otonga ndako nona nani ndeko nanga mwasi ya mobali bino bapaster oyebi likambo te otuni te oyebi libota moto te oyebika o moto alobi na yo mpona kovanda aba ntongo ti pourquoi nazoloba témoignage na ngai avec des détails plus mais l'essentiel ezaki bana nzambe boyeba ke nzambe atikaka biso na basituation mosusu mpo toyekola neti nga lelo mama eva nayekoli ata bolobi na nga ndenge nini mpona ndeko na nga mwasi be mobali be nini be mwana na ngai ata otanga mafuta ndenge nini ndenge balobi na kikongo kalingako ndenge balobi na portugais non meto mi ya kabesa nunca en nom de jésus christ nzambe alola pambola bino na kokontinue message na ngai ozana